Matembele, matembele. Kaka ndenge nauti koloba yango, c'est mon petit frère. Nalingaka azala heureux na vie. Lokola amoni ke esengo na ye eza na maboko ya mwana yo, yango omoni ngai mpe yaya na ye na ye nakota likambo yango. Toza na besoin ya loboko ya Mimi, mais ngai naza pressé, mama. Naza moto ya bavoyage, nazalaka pas tellement na Kini. Toutefois na voyageaka pampamba. Yango nalingi tosala makambo moko ezala rapide, mpo nga moko ya na ye na participe na libala ya leki na nga mobali. Taka toza biso mibale, donc nalingi libala moko ya kimia. Nayebi ke Piero ana babulu ko anga ya na ye. Lokola poni mwana yo, seke aza vraiment mwasi malamu. Donc nasololaki yango déjà na chéri na nga, toprépare makambo entre yo, mama, mama nani lisusu? Mama Fati Melanga. Fati Melanga. Tala, moni pourquoi Mimi aza mwasi kitoko. Nayebisaki yo, grande, que je suis en face d'une Jolie d'une nana. Jolie nana, meilleure femme. Ah, toi aussi tu es jolie. Merci. Donc yango nalingi nazwa mwasi na nga, donc tosala makambo noki noki, natika bango bazala esika moko. Esengo moboti nini abokoli, akolisi, asali nyonso malamu mpona mwana ya mwasi, pour un jour likambo ya kolia. En tout cas naza kosepela nako, nayebi te soki mpena bafungolaka motema. Momoi motema na nga ndenge eza mpena na esengo, ozo comprendre. Donc biso toza na problème te, tokozela po bino moto boya kobala mwasi. Bino nde bokoloba mama ye mokolo boye tokoya na mwa boye, tokoya kozwa mwasi na biso, tokende. Nga sala likambo te. Biso mpe tozozela facture ndenge ye ayaki na lettre oyo Piero apesaki ye. Po bino kopesa biso facture mpo biso toyepesa date. Non, non, je m'excuse, hein, maman, parce que na kati grande sœur. Na lettre, il y a demande de mariage na salaki, na salaki, en fait, na sengaki pe facture. Et, mais je sais pas quant à vous maintenant, maman, ndenge bokoloba. Mais Pedro, tu dois tenir compte que moi, je n'ai pas beaucoup de temps. C'est ça que je dis. Dans la Donc, date, maman, fixée ameka par la famille. kotiela biso date moko bopo ngai oyebi. Donc- Donc naza na nga makolo na nzela. Bon, papiro e mama Fatu, oke bolala, lobi bozwa résultat, ye moko akoya nango. D'accord, merci beaucoup. Mimi, kotika biso kasi. Oh non, osala boye, oh non, non, non. Pressé, nazotindela yo nde masanga. Mama te ya limbondo. Tokolia ko mokolo ya libala, nazotindela yo masanga pa Mimi. Masanga tina combien? Te. Aza na baje mabe. Papa oyaka, otikelanga 100 dollars. 100 dollars. Oui, otikelanga 100 dollars. Mama ye apesi ngai 50. Mama, eh mama, tu savais ko. Topesanga 50 te. Mama, la biso 50 pour 50. Bien, non, non. Yaka tokende. Kendeka yoyela mbona ya Bien, c'est mobimba. bien. Papa, nayebi ke opesaka bafranc te, mpe nayekanisa tante Fata opesa mpe bafranc te, oza bato badollar. Je donne ça, toi, tu mets 100 dollars, toi, tu donnes maman 50 dollars. Viens ici, toi, viens. Oh, Motema mabe, motema mabe. Donc nga lingai na faire savoir yo ke immeuble wana, nga na kofanda kuna te et oui, je serai obligé ya koteka yango, parce que tellement que on a boycotté les choses, je ne peux pas risquer ke nafanda kuna. Demain, après demain, si retour esalema, nazala perdant. L'essentiel ezaki ngai na sali devoir na yaki, posa na nga nasala na sala eza ya yo. Donc osala nango nyonso tolingi, talinga te. Bien sûr que ça m'engage, mais nasengi aussi oyeba que tu as aussi l'intérêt de me protéger, hein? Si, Moi, je vais makasi. te protéger, toi aussi tu as l'intérêt de me protéger. Oui, makasi. Et si je l'ai fait nyonso nasali en boycottant badocument nyonso oyo so nasali yango, c'est en souvenir ya ba l'état passé, les temps passé na biso. Donc na raisonnaki mwa moke. C'est vrai que ça n'a pas été facile avec ma femme à la maison, mais moi, je suis un homme, je vais m'imposer jusqu'à la fin, et ce qui n'est pas aussi sa volonté, et vous devez le savoir aussi. Mais protéger nga, nga mpe na protéger yo, parce que soki oprotéger ngai te, je t'assure, Pati, okoperdre nyonso. Et moi, je suis un avocat, je sais comment je vais me défendre. Mais yebake sort na yo kozala un jour na prison et tu vas crever là-bas. À ce moment-là, nakobosana yo mpe nakowangana yo totalement, tu vois. Pourquoi ozosouhaite makambo mabe bongo? E papa, Tosi tosali yango, nga naza kaka ko remercier yo. Parce que okomi po bando okoma te Omari. Ozo comprendre? Nga pe na mutu fona se retrouver, yaya asaka asaka na ya mbongo trop. Na ndeko komona. Ozo comprendre? Donc naza vraiment joyeuse. Donc nayebi te, nayebi te, nayebi te vraiment merci beaucoup. Mais yeba que ti lelo nalingako et voilà Omari oyo nga nayeba kaka la. Non, non, Patty, Ye oyo. Ça, je t'ai toujours interdit ça. Non, eza normal, À na chaque ndenge fois, ya on se bien. pose sur la, mambo eza ya sérieux. J'aime pas que mélanger le passé, je t'ai Ok, dit. ok, ok. D'accord? C'est bon. J'ai ma vie, on a sinakona, j'ai C'est déjà tracé bon, ma c'est vie. bon, c'est Pour bon. rappeler yango, surtout parce que nga na yo ezongaka lisusu te. Ok, c'est bon. Tosuka na mambo tosala koki na ba Na chande na nga déjà eh. Allez, voilà, moi je crois. Impolitesse esila na wana, okoma na mwasi malamu. Eza na mwa motema ya bomoto oyo bandeni kovivre mpe na famille. So oza na bango mwa trop makasi, ezala mpe kitoko mingi te. Il faut gérer bango trop bien. Hein? Donc ogérer bango trop bien parce que nayebi ke oyo ngai na oyebisa bango, bazala convaincu na bango parce que baza na confiance na ngai. D'accord? Eza eloko oyo olukaki. Eh, ya bibi eh, kaka ndenge nalobaki na yo fo osala effort mwana oyo ya mobali apesa yo libero ya bana oyo ya basi obenga bango mpo wana oloba na bango j'ai mal naza kosouffrir soki mpe nalobi navanda awa natalaka éducation na bango ça ne va pas parce que ngai naza na temps mingi ya kokende mosala kuna place naza kosala kuna oyebi fo oya banda ntongo ti poko alors je vois comme si éducation ya bana eza kobeba tala bibiani bibiani moni ntango nabengaka yo bibiani kadija ezali pamba te parce que ozali lipasa e bibiani ndenge ozali lipasa bongo Rose Kadija autaki kobenga ngai awa tosololi na Rose alobi eh, bana kuna ndenge nini na explike ye mpo nga mpe natunaki bana nalobi boni junior na Eliezer alobi ba junior bazali bien Eliezer mpe azali bien mais oyo ya ngai motu pasi mama mokene kotala pasi mokene kosouffrir mokene kotala vrai pasi nde yango naza kokanisa awa soki quand même nakamati attends d'abord soki nakamati mbongo komisa natinda bango epai ya eh, mami Mandiango Mandiango aza na Allemagne kuna donc kuna j'espère bakozala bien mais faut beno soutenir monu eh, bibi botia mwa mbongo parce que nga moko na mosala oyo naza kosala na kokoka te bon j'ai reçu les personnes tout à l'heure ka toujours yanga crédit eh yo motu bengaki eh ça va kata kuna bonjour beno kote eh eh wana ba courage abaki bebe eh papa oyo eza pale na biso tokoya te tosenga papa pesa biso kiti tovanda rien nabendi ka instrument navandi nanga na instrument eh, okanisi yango nini oza na eglise ya pasteur Daniel oyo okotika kobendi instrument ovandi soki mama Ester azalaki awa mwasi oyo akoka ya sentiment te ah yokanisi olingi ovanda nde ovandi boye asabula yo obongane problème oyebi ye te oyebi ye te moto wana aza te eloko oyiba ya te ebungaka na koyiba nini mpe nga azala moyibi te oza moyibi yokanisi nzambe ale olatini oza kotrompe vigilance ya bato un petit dans ta vie tu peux pas chercher ozala motu moko boye ozala sérieux e osunga baparent na yo papa nayebaka te so olinga ozwa nga nani ndeti eloko oyo otyo oloba wana so topesi yango bamindele bakobenga yango vol so bamindele bazwi yango bamodifie yango bakobenga yango carrément eza nini complexe complexe de féminité si si eza bongo papa olobi nini c'est complexe de féminité ouais complexe de féminité voilà infériorité mais te te mais infériorité omoni biso nga azwaka lokola papa aboti otanga nga asukaka na 6e primaire apokati classe nga suka wana mais quand même complexe olobi yango bien te normal oyo suka wana infériorité inféminité voilà nga azwaka papa aboti biso oboti Gires nga abimi bourgeois abimi Ronsard aye Yo. Petit ya pembe kombo eza nani? Enisi. Bana na nga za kubenga bango ba petit ya pembe kombo na bango biloko nani. Yo za nanu nani? Cheki toi. Bino mibali boza ba eloko te. Eloko nini eza na se makolo na Moni complexe ozoloba. De fainéantité. Bonsoir. Papa. Tala. Ya boni. Yo. Mon frère. Dégâts. Quelque part nga naza kutala kutu oyo lokula ya basi babebi oyo akusana na mwa nzela yo mposa kotambula nde bavoyu ya boye oyo moyibi oyo ndenge aza boye akuzanga te motu uh, azalaka na yesu na ekondozi soki otamboli na moyibi bakobenga yo nani Papa, papa, eza naza koloba na yo soki otamboli na moyibi bakobenga yo nani toyebi ke bakobenga moyibi. Toyebi ke bakobenga moyibi yango nani? Moyibi yango nde nani? Basoso ya bato esili awa, mabata bato esili, bapigeon okoma okanga bango na nguba. Nalingaki amitie na bino te na mwana oyo. Mwana oyo aza nano na 12 ans. Bino boza ba majeur. Makanisi na bino esi ekola, ye aza nano na makambo ya bana mike. Nga ko mama oseka apekisa nga ata Ziras azobebisa ngai mais na confondre mais olandeli nini? Ah, totika ye ko. Tokabwana Ziras na na Ziras. Boza bana malamu. Moni ide bozwi botika ye. Botika ko. Et puis ndenge otieli nga loboko bondie. Mabe sili nyama banguaku. Bana makangu nyama. Nyama nguaku nyama. Ngano towelaka nini ko? Neti eloko oyo osali biso wana tobenga ngo nini? Complexe. Eza complexe. To ba mindele ozomona yo yo zoba. Eloko mpe na misala ezalaka te. Eloko mpe na misala. Yo ozoloba. Papa. Gande zoba. Omoni ndenge baye bakoti napesi bango palage ngande zoba. Parce que yo ntango anda kola bamasa bozangi na bango te. Yo lokola napesa yo priorité ya kosolola na bato nyonso ngande zoba. Te lokola oza kosala barelation na yo oza kosala n'importe quoi tant que tu es jeune homme natikeli yo privilège ngande zoba. Libala ezala eloko ya kosakana te mimi. Omoni libala eza kwa joue yango oyo partout okenda libala ngo mpe kaka boye kotikatika babiloko yango libala yango bojobelelaka yango bongo bayebisi bino porte ya libala ezokangama libala yango ekomi glace po esila ye Eh mimi ndenge oyali wana oyebi ata eloko te soutien na yo sous na dessous na yo oyebi ata kosokola te yaya kolamba pamba bayebi te yo moko oyebi otinda ye alamba mbisi ya mai azwi mbisi ya mai atokisi yango nsima akalingi amonaki yango etali yo mpe te etali yo te vie ya bana na ngai etali yo te oyaka na kosala mosala olamba madesu na bleba mokolo alambi alambi nini oyo azolamba matembele nani na pona okumba yango okela yango epa na okuna mpo ena otika yango te okenda nde kobwaka yango owelela yango awa tala si ya mbeto ya mwana no ndenge ya tala mesana na nga kolongola babandi jenike esi ekangami makofi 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 longola kaka po yango nde bafuti mama oseka na omake yo tomakame na biso kaka ti bomakame te ndenge nga nde nakosala mabe na bana nga nakosala mabe bana ya ndeko na nayoka bango maka te bongo yo e mama otema mabe otonina mpe oyoka te mabala yango elandaka babato kwa babiso oyokango te Pierrot alingi yo mingi mimi bati ya libala nga mama no nazwi chance avant na libala te ya likolo ya nini ya politesse ya brutalité yango lelo etulisa nga boye mama yebisa nga naza mwasi nako permettre mobali amatela nga te naloba yango bongo nga naloba yango bongo ok problème te so naloba yango bongo nakosaka yo nasalaka mabe mobali aza toujours chef aza maître ya ndako soki piora alobi i sala i eza te alobi i osali o esimba te epuis makambo neti ya kolamba yaya kota ta hotellerie hotellerie kuna bayi balakisaka nyonso wana autodidacte eza mpe tard te ebongo eza tard oh la mosusu na deux jours mpe akoyebana mpe na une semaine mpe esili oyeba kolamba te mwana ngai oyebi kolamba kaka loso ya bolai kokalinga kaka poisson poisson mpe okalingaka ya yo wana seigneur. Mama ndimaka ngai. Mama jour wana nalamba madesu mama ozoyeba jour Patrick ya bayaka a na l'international Ridi Wabe. Mama nalamba madesu natiela Madesu olamba eske Pande na madesu kutu olamba ta non non alamba madesu ezobeta drume na sani papa wana kakolo kachu kachu pele awilo bomba kachu kachu pele pipi pipi tozada ezoyeba na kati ya sani madesu tosala papa mama seka zela na nazoloba na mwana nga te ebona ozalaka makelele boye te nga nde eloko esaka nga mwa bien na misisaka nango mpo yo eloko te kende na kosala stage Mimi na ngai ye. bomba kotia na senga cousin mpo soki mobali na moni boye tozongisi mbongo libala mpo soki mbongo libala na mobali Ah, mwana oyo ekoma moseka eza bien na yo oseka atalaka libanda te atalaka nde kati ya mwasi mwasi po yeba kosala na poto epuis noko oza na makambo kosukola toyebi Ah mama, qu'est-ce que ça a fait? nazoloba poli aza ndeko na mobali Ozoloba na mama oloba na mama osuka na miso ya prince ata yo. kosukola te ndenge oza na botela ya libanda kati na yo mama plein Te mama na ngai Non, sepesanga ata na eloko moko olingi olobaka nalakisaka te nyonso kaka nalakisaka yo te eloko oyo oyebi be maquillage oza komimema lokola monganda Et là vraiment, en tout cas, excusez-moi, parce que il faut naloba. Lorsque ça tient pas, il faut naloba. Avec moi, ton petit frère, ma dépense est limitée. Pierrot, Zela, faut na calculer. Hein. Zela, na où ta voyage, na où ta Dubaï, hein. Zela, na Kena, na où ta Chine. Hein. Mais nazomona, yemoko, le gars, si, si, ton homme là, a changé ba bilamba, a zo comme on dirait moi, moi, ndenge, ndenge. Je sais pas si ma dépense qui n'est pas naïe. Et puis aloba na nga te songa na ye koluka grande sœur na nga ye atiaka maloba te l'autre fois nakanga na meli pema en tout cas namelaki cantine soki babengaka ya soi mais Hero, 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 boniko papa. Chacun sa vie. Yo kokota kosemele na kati ya vie na nga te pero. Makambo ya nga na Lox etali yo te. Makambo oyo Lox apesaka yo opesaka ngo te. Ah? Oui. Olobi hein? Olingai naloba no vérité. Pero oamwa moke te oa mokolo. Sala vie na yo. Soko yo osenga mbongo, osengi mbongo mpo na ya na yo. Mais koya te ke obanda koloba nga mama Lox soki ndenge. Sincèrement, Pero avec te beaucoup de arrête. respect, je vais dire une chose. Etika wana mutu. Longo mosapi na yo. Natia likolo, Longo wana mosapi na yo. natia pa Nzambe. Oza mama na nga, oza yaya te. Mais faut bango valeur ya mwasi eza na ndako ya libala. Et puis de deux, osimbaka Pierrot, mbongo. leçon morale nini yo Pierrot opesaka na Leçon mwasi te. nini obali oyo ayebi eloko te mpoli ya mwasi wana boni kotala Pierrot kopesanga kanda te so oye mpo na mbongo mpo ozangi eloko te ozangi mbongo te mituka ogéraka nga azala a te nalingi nde mpe ye mpe loso azwaki mobali nayeba ke nanga na Etali mwasi boye yo nadépendaka te. ye te nabala ye Tala, Pierrot, pardon, je serai aussi fier grande sœur nanga babala ye c'est pas un gigolo celui c'est un Yo, mario tobala Mimi. atima ndefo mpe mbala bamisia kasav oyo ya jacob so de vario makambo yango maître gi chinois azoloba mobali ya sandrine boloko aoloba keno tema ngai so nakende mbra nafandi epa na bango nazopesaki barapport na yo aoloba ngambi naopesa motu makasi na comprendre yango lelo Non. naopesa motu makasi mpo nazokipe makambo no nyonso yango ozwi odasa oloba na nga Sincèrement, baconcernant sincèrement. sentiment na nga ya fato zala motu meme nga lelo ntango yo soutenanga nga na bala ekende nazala na foyer nanga parce que olingaka nini aleki nanga mpe azala responsable natelemeli yo te napesi yo leçon te mais faut comprendre une chose moto ozovivre na ye aza gigolo je vous dis azoleba moko te baveste achange bacouleur ye na veste rouge ya vert ah bon Ya mbongo, no, c'est comme si nga Eh, Pierrot, okoma ndo gérer mbongo na nga te mbongo na nga Bon, ça va. ata na bino alia yango lokola nguba ya nga tika nga na lox naosa vi na nga yo mpe vanda na mimi mibosa bavi na bino bozoba ngai nalingi te moto atelema na mpo banda contrôle vi na nga eza mbasu Pierrot eza mbasuka c'est bon nga nake nanga Ke malamu. mina opesanga mbongo te pas de problème mais erreur nanga eza mpo napesa yo kende malamu napesaka mbongo mpo mwasi na yo wana oyo aza salite wana elia mbongo na nga Merci. plus jamais Merci. Il y a une chose, hein. Nakango na mutu, Paul Casse, esclave de Jésus-Christ. L'homme qu'on appelle l'homme de Galilée. Moto na Nzambe, na Canada, na Ottawa. Il a parlé à l'obi, album en sayani. Lutte contre l'enfer. Paul Obini, tout est mais la makambo nyonso ekosala ke moto ake lifelo. Oyo eza lifelo na mimi ozofongola yo aomemo na moko, hein. lifelo ya salite Merci. napesi tinaka bongo natedika yoka raison parce que oponaki te Pesa nga bango nyonso napona ba raison. los na nga nayebi ke aza mobali lobi nzambe akosunga me yo mwa mwasi wana vi na yo na Vaut mieux tata vivre avec une femme qui est sale que. Sale et puis Oui, impolie. impolie, oui. Sale et puis pite. Qu'un homme gigolo. Moi, je parle. C'est un wana gigolo. orépondre Nake na nga, pardon. pero monene to molai Nake, opesa mpe te monene to molai Ok, pe, ngongo pe- ke malamu finga lox ke ezwa micro bana na babala belela ye gigolo boyo ozwa mbongo Gigolo. Bete est-ce qu'on a na na biloko ya matete ekota? Pierrot. Mais je veux dire, tu tu veux frère. Na mtu na yo. Te mutu ko ya na boye. Kaza na obimisi na obimisi na mbane. Te parce que poni ya obeti to ko beti nga. Opi mela moni ko na ye. Te na tuni yo to beti to. Bana na solo mpona mama mongo basengi so ti siko opesanga opesa mposo olongo te mama. Banana nde obengi nga? Mama. Tobanda liboso ya mare. Eza na kobimisa mama na ngai. Nasi napesa yo mbongo te. Te na kopesa no mais oyo nde ezwi ndenge ya temps. Ata ezwi temps. Yo zela nga mona kopesa yo. Bani moko basengi biso bango baconsidaka nga nde nazala. Epuis nasi na biso olongwa eloko ya litoi wana. Oza deya bogar na bota bo. Oyeba ntina napesa yo kombo prince. Oza bogar. Na bota yo kitoko to na botaka yo. Na hôpital wana na sale tozalaka. Mwana moko teleka wana bote. Baondima te. Comment se fait-il yo mwindu boye? Papa mi azalaka mwindu. Bonjour tante. Bonjour Fanny, ça va? Mwana asubela na ba chip. Yo yo moto okendisaka poto okwenda butuka. Siko naoloba na okendisa te. Il faut namoni ye aye osokipe na ye. So naoloba notalaka nga sokipa na ngai. Nde ayebi aza extra aleki nga. Nalobi nini na makambo toujours nalobi nini? Totala place kozwa mbongo. Maman, tosoli dabi ozali na minute lokola. Tante, pardon, excusez-moi pour le dérangement. Nangeka na rappeler po ba camarade déjà babandi ba examen na bango. Yango oyema okoti makolo no awa oyawa. Mpona wana ozela okita. Mpo nga naza nani? Naza liziba no mbongo. Fanda oka soni te. Est-ce que ovandaka mpena conscience no esalaka ke non ngai naza boye naza ya liboso. Okuti nga na na ambiance na nga ya bien nga na mwana nga prince oyo oyebisaka makambo ya Naomi na Kamara Kamara soki mpe et puis mama abino namona ye normal te nakoma na kopesa mwana na Kamara akosela ya nanga zemi te mpo Kamara wana soki totali bien origine yango eza ya bamalien to ya basénégalais Kamara Kamara eloko nini basuka omoni soki okuti nga na osolola ososonga na osala makambo na ngai koyaka ointervenir te mpo okotisa makambo ya bavie na yo na ya baleki no na kati makambo na nga fana mokolo tante examen ezokoma na suka botanga te oza na ndoki examen ekei na suka yanga nini na kati yanga nini na kati oboniko yaya oza mwana mwasi mitia en jeu oza comprendre donc ndoko oza oza bafacilité nyonso ya kozwa mbongo epuis wa kitoko bayebisaka ozwi kitoko na otia yango en jeu oza na mbongo mpo obokola baleki na yo omoni nani na se retrouve na bala te mpo nazala mpo nazala na chance ya mabala na age no famille nazala na chance ya mibali ya mabala mais eloko kaka moko ebebisa vie na ngai ya monoko na ngai yango nde nazala mwana atika monoko ya te manga na mabe mwana atika yango eza te donc naa na choix te nde oza boye fo pona mpo ngai naza te ya mpona momema babikumba ya bana ozo comprendre nani ya na prince na na mimi c'est tout bino so nakoyede bino mpona ya na ngai po mbongo ya na nga eza ya nga donc nde nazwanga nasala nanga mabe te donc pona naomi na camarade na nakotanga mpona kofutela classe bango mibale vraiment na désolé nazwa charge ya moko ani ekomi na suka tante basisanga ntango bango mibale mpona bakonda na suka ya balingako te fani nalobi boye entre bango mibale pona pona yaya likambo nini yango na ngai nga mpe nayaka mwasi lokola mpe nana trop jeune nde omona nga ngano mpe tozala différence ya mbula boye ebele te so ya 15 ans pamba nga na 45 yo na 30 boye ko oza mwasi sala nde mwasi asala boye te ya nini epuis koyaka kokotisa mama ezanza ntina motu na ngai te boni boye kanga mbanga na yo na age na ye wana ngai sinalima kosupporte ndako na biso na age na efali amwa mokie amwa mokie eza problème te bakende basengi nzela nde babengana yo nde babengana nga siko bazobengana nga baexamen ekomi na suka nasalaki examen moko te todepande epa na ye na minute oyo. Eso baobengana yo nga nakoya na ekole na bino nasengi nzela c'est tout. Bakolinga te. E bayebi ke tofutaka sikoyo, bayebi ke tofutaka sikoyo. Bayo balingi so explication moko te. Ye fallait akende classe. Alobi nini? Hein? Ah? Ah, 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 ah. Maman, asalaka wapi mbongo akozwa wapi en plus mama il faut toyebaka eloko moko bozwi oyo eza ya papa na bango il faut toyeba yango mama wana wana mpena il faut totya yango na motuke poso mpe ya suka nayo kofungola monoko nano olobake bozwi oyo eza ya tata na bango tata na bango yanaka makila direct oza comprendre makila non c'est comme si tokomobondela ye na babie na biso oh topesi ye respect take tante acomprendre kaka te non ah mposi naloba mabe non te pardon François Liboma eh, loyo tala no baintérêt no te ok omoni mbongo na nga futelo mitosala te napesa bango yo koza motema malamu ba saint thomas te yo, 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 yo saint prince saint prince eh. naosalelanga batrafilie kamara tala tika tozela nanu kasi makambo avocat yango alobaki soki topatiente nanu non ma classe po tozela avocat ma classe etali avocat te après toya mbongo ya papa na biso ana droit te ya kokata biso classe to ngai to naomi natangisa sens te donc so na te oui c'est ah c'est parce que tosala non non ngai mona okende kuna na oyebisa so te esimba te ngai naokata classe te to naomi aokata classe te na babien papa na biso ya fani bana nde baotanga ena sens te tozela topatiente nano tika so 4 jours olie tolobaka boye toke tuna no papa omar parce que makambo mpe na est ce que okomprend ke makambo etali papa omar te eza avocat e mama mbongo ave bima na ndako mbongo eza na ndako fo tobenga avocat fo tokende tolia tobenga avocat fo totia mateka na mapa fo tobenga avocat eza mbongo ya papa na biso e oui papa nobenga héritier héritage eza ya nga eza ya bino e pourquoi balingi bacomplike makambo e toyokana te soki tokanga boye motema na nga nde eza te kokanga boye eza na solution te tokende na ekole na bino nga nakende kosenga baprefe na bino kuna bakondima bayebili biso na makambo te toza naomi otomboka liboso ezelo mona okufa eza problème te tokenga na ekole na bino nake kosenga Amina na comprendre Baudric te mikolo. Baudric mikolo azotia nga mal à l'aise moi na comprendre te ba peine na ko contrôler yaya. Ebudi pa longwa kuna nini yango? Eh, ya eza likambo ya osila te eza likambo ke ngai nalingaka ye mais sikoyo banzela na ngai azokase ngai sikoyo na comprendre Baudric yango te so kontie bazwani boye ngai naboya ye nani aboya moninga anina ça va toi Bonjour. Nana boya moninga. Baso bozo beta mais nayoki moto aboya moninga eh, ya koboya moninga ya ko c'est ma cousine hein. Laquelle de deux? Oyo azoloba koboya moninga Anina, okay. ma petite sœur. Elle c'est son amie et puis euh, Enis hein, c'est Enis. Enis. Ok, c'est son amie et puis mais ba masola koboya aboya azongisa attention Anina, OK? Euh, c'est Mimi Kabeya. Elle est ma proposante, ma chérie, euh, ma future femme, ma future épouse. Oui. Oui. Donc, euh, ayaki lelo atala biso, atala ndako. Euh, ayaki lelo po atala ndako. Ah bon? Ok. Eya toyambi wa na petite sœur na ye, tosepeli omona. Na présente na déjà. Euh, ça va? Ça va. Elle est jolie, hein? Mm. Eh, tu ne l'as pas préparée ici, olambi te? Alambaki yanga déjà. Makayabu kaka nde olinga yango nasalelaki oyo yaya. Je pas dit que nakolia makayabu, oh là là. Na biso ndenge nakolia makayabu te. Ça tombe bien, ça tombe bien. Vas-y, kende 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 olukela nga nanu jus ya tout ça, tu vois. Tu, tu prends quelque chose, ça va? Ah, ah, ok, ensemble, accompagné. Ça va, Elise? Eh, hey, Amina, excusez, elamba ezalaka bongo to. Ya madodo? Oui. Elamba likolo. Eza blouse to eza robe? Eza robe si. Eza robe. Pourquoi tu as dit ça, chérie? Non, pour rien. Ah, ok. Allez, comme ça tu cherches son pâte jus. Fais vite, hein? Ça va? Ça va bien, on Allez. Très bien. Il faut venir, hein, c'est ta maison. D'accord, ya. Ah, mais ma sola koboya ni la lingité. Eh, chérie, tu as vu la maison? Tu vas pas visiter ou quoi? Plus tard. Pierrot. Même après, hein, plus tard. Solana, camarade à petite soeur, mon cap. Simbi la lipeka. Mais chérie, c'est normal. Non, ce n'est pas normal. Oh. C'est une grande fille déjà. On a droit aussi Simba Et puis, leur accoutrement là, comment tu peux permettre Ce sont à de ta jeunes soeur filles. Tu sais au moins que bana mikolo oyo balinga na bango bazala na Te ba relax na Pierrot, bango. oza mwa mobali, tu es encore célibataire. Et ces filles-là, baza mikolo. Tu peux pas te permettre à comment on a ba cuisse na Ok bango, à tout maman, le c'est monde. bon, j'ai Non, non, compris, non, c'est non, bon je suis pas maman. contente. Tu as droit de Et cette parler. fille-là, Et il faut qu'elle arrange un peu son habillement avant yaka a. C'est bon, ok. Tu vas préparer pour moi. Olamba, makayabu nalinga yango te parce que mungwa Ta des fois. sœur ici, non? Non non, asali makayabu mais naza na posa na mote, na posa na lia biloko ya kitoko. Olamba sikoyo même, ok? Je vais chercher l'argent là-bas. Osombi biloko, olambi et puis moi je mange. Nalia loboka mwasi nanga. Olamba nini? Bon, qu'est-ce que je vais préparer? Non, chérie, nyonso ya kitoko oyo ekosepelisanga. Ok, je vais te laisser. Moi, je vais aller chez Rachou Pandaska à la Cour suprême, Maman Adilan, à Outi Ah, Suisse. Rachou. Ah oui, Ok. Rachou. Ah, d'accord. Et puis, Merci Nassol beaucoup. Bamboté, Tamonakoya, Nzali Baksami. Et puis, je mange. Ça va? Rends-toi à l'aise, donc. Il n'y a pas de problème. Très bien. Et tu peux me faire visiter la cuisine? Mais tu viens, tu viens! Allez, entre, allez! Tata Yomo, er nabengaki yo depuis kala ozoya siko 13h30 bientôt déjà Pierrot azoya. Oyebi ke na bapusu mosusu fai nasala. Tala, naso na be pardon camarade na nayebi ke na interrompre makambo no banda ekosala mais so nabengi yo fosaka quand même mwa rapide. Eza nini? Il faut lia soso soso ya makasi Betty ti tokaka ti tokomi de ya mama na nga nzambe 13h moins 10. Betty, mama yaka nanu tobetaka Mimi, shosho ti ntango en attendant nini? tozosola toa na cuisine tozosala. Mimi, eh, nyonso wana oza Betty, awa te. ah. Ozona oyebi olamba te, oyebi eloko te, mais oza pressé Makambo olingo wana bala. nyonso oyebisanga Te, ngo so omoni koyebi na olamba te, Mimi, stope na makambo ya Betty, mariage. nakoyekola avec le Stope temps. na Yo yaka Mimi. nanu tosisa Oh. lelo, wana eza makambo. Nga na bakosi nafandaki kosala, Ata soki na olamba cuisine, te. bato yango esali yo camarade na so oyebi ngai. Tanto napesa oke te camarade na nakosi totongaki yo te tobetaki ka lisolo atunaki ngai nde na nzela tanti toki wapi na butu boye tani yokela biso ma pardon. Mawa nini aofai nayokelo omona elongi na ngai eza oyo eyokelaka bato mawa neti babino. Kende koluka oza mwana mwasi oza mineur te Fanny oyebi makambo nyonso ndongo oza wana ozoyoka siko obondelanga na ndeni omoni vi mabe bamema bino mpe bapara na bino wana vi mabe ndongo oza na oyebi ata nde batekaka ata galette te ata ozali mwana moto ya mbongo fallait ko apprendre to koteka mwa galette mwa nguba po esala bien jour yango ti ndongo opesaka kaka mwa bilambo esimbi makasi. Mama Suzy ezalaki kosimba ekutu boye te yo mpenza ondenge batongelaki yango yo. Nakokende wapi mama tika bango babanda. Me bakende koluka bango na Fanny azala mwa malamu. Non, non, mama ezalaka te soki tinde mosusu osala boye opense no nini? Nazolakisa Fanny ke na mokili fo ozala makasi. Mama ozolakisa eloko te mpo ezalaka te mama oyo ozosala ezalaka te soki na aire oyo okende wapi? Adepandaka na ngai wana Eza logique, oza mama. eloko oza na lipa ngai eloko te soki ngai kupela ti tilobelo Susi ya ndeko na yo, mama, bana ndeko mama ezalaka Mais nana oza na susi na bango te, oza na susi ndeko na yo pena yo ozala mwana ya na biso yo mama na ndoki basalaka ti Mais mami, eloko tokende. Ya na ngai Nakosengela bino. Nayebisaka oza soki toza nigérien toza malien soki malien te sénégalais. Papa nanga abenganga héritier ya famille oyo. Okopona mosala to bango aya oso totikali awa osalaka na futako mbongo mpona ndoso nasi na bakisela odo ya salaire ou soit bango bakende tosima nzela. Le soir est clair, ya na bokende kaka. Moseka. Boseka te pa bango. Moseka. Monisa biso ata bilamba. Eza te. Tokobima ndenge. Ya Fanny, omoni ngai na butu boye hein? Nga soda moko ta kokozwanga me yo ozwa na Bakozwa na bango yo, mama. Mama. Ozomona. Oza mwasi kitoko ya ya mitia opasa cher. Naza Ezalaka Nzambe te, biloko tosala mpona bino yango tofali. Telema ko, telema! Betaka ndumba mama na bino mpesa aza soki aza na mobali nini kolobisaka lobisaka ngai yawa. Oza na motema te mama, oza na motema te po ani? Oyo napemela eza ya motema. Susi, tela makila na yo ndenge bazosala ngo pute makila na yo susi. Telema Naomi, telema. Osalisaki ndoki na susi bolia ya na ngai. Susi, basundolaka bana te. Soki mobali akufi, osundoli bana na yo. Asundoli bana, bakosa kaka ya vie, bakosa. Bolanda ye, bolanda ye na mitoke boke kolukela shetemba, bokende kolukela visa vi kuna, bokende kotambo. Donc baplace oyo boyebi ke bato. Asepana biso ezaka batata na ngai. Bilamba te mama, pesa ata bilamba po mopesa bango. Tondipota tolala nzete tondila ata mwana suka yaya, mwana suka ndeko. Mama, soki opesa makanda mpata moko. Soki akutani na brochet na butu, bakopanza mwana. Vraiment. Ngakutu basalela na bango, tikanga nakende na ngai. Mama, oza motema te. Mama, oza motema te. Mama, oza motema te. Joueur te. Mama, bana ya ndeko mpena propre, osala bango boye. Yoka nanu yo, joueur, joueur te, DJ, DJ te. Mama, tika nyonso. Ndoko osala nosala na cabine, ezosimba te. Mama, ezalaka te. Ndoko oza mosala, Nasepeli na yo te, mama, nasepeli na esimba yo te. te. Mawa na motema ntango na banzi. Tokende ka makolo makolo ti église, tolala, tokokoma. Toke makolo makolo, tokokoma. Baza bongo na banda osilika awa, obanda opikisa ngai. Ah, omoni mpe tusuki. Nzambe aloba. Nzambe. Mawa na motema ntango na banzi pasi na ngai ekumelaka. Natuni na Nzambe nini ngai nasala mpo te namonaka pasi ya boye. Baninga tukola bakoma na bomengo, ngai kaka pasi nakobanza bomengo. Nzambe ya lola, Nzambe ya bolingo, yokanga mawa, nakobanga mokili. Mawa na motema ntango na banzi pasi na ngai. Siko ntongo yo ozoboyoka epa mama Moseka boye, olingi tosala nde eya tokeka biso misato kuna, nga na depo wana place towuti kotika kuna, nazosepela te eyaya. Nakoki kuna te, vie ya bango et puis nde bavivre kuna, nga nayebi te. Nga na préféré bino boke kuna, nga nasala makambo nango nalinga nasala kuna mpe problème eza te na depo wana. Okomemango kamara na mabanga na okomemango kamara na nga na bafufu nga namoni wana, ata yo moko kamara osala boye poani. Ya Fani, naoyeba te pourquoi ya kamara oboyoka epa mama Moseka. Mama avakende atika ye biso epa nani? Atika ye biso na maboko ya mama Moseka lokola mama na biso. Aa na ndako ne eza monene, epo aza na bana na mibali mibale. Biso toofanda, toofanda kuna na Fani, toofanda te ya kamara. Mama atika ye biso na ndako na biso, atika ye biso na ndako ya Moseka te. Moseka aza bonne na biso. Nga na kofanda kuna te. Est-ce vie oyo tomene? Siko biso tobanda kosala boye, tolali mpa mama Moseka na ntongo, toye kuna, tosungi yo na misala nga na komba yo ya nofuta yo, toyaka biso nyonso tosalaka wana na gambela yango, tosali biso na poka, tozongi sho mosusu osala eza te. Po biso poko tokonga te, tovanda na banda ntongo ti pokwa, yo plek oza kuna, tobanda oya na ntongo. Mwana ndolala kaka bino na ntongo boye, tokutana. Po na miso esengaki fo nga mpe nazala kuna kwa bandimi baopesa nga 10 francs mwa 100 francs nazala wana po tovivre bien. Po ya boye sikoyo tosala to bando osengaka. Camarade, za za sage ofande pa bato oyebi. Ya pamba e papa aza te nana kosalisa ngai orphelin ya pamba ye mama aza te mawa nana kosalisa ngai nakomaki koyengayenga motambo nango pipa mwana moke me amwa mwasi babetaka trompe marlin milbaket tamako kasi bazala esika moko na chancel lukao oh, azala na france ebongo mama basalaka abanda kobeta trop awa depuis l'église awa soki akomobeta kuna na boni tomonana na ye te nde mwana natama kuna ye moto azala nde na france omoni na france marline na biso na eloko wana babenga yango nini tour eiffel tour eiffel ah tout juste eloko lokola na coin wana mare moko ateka mikate wana pire mare na ma chancel lukao voilà sikoyo so olongwe mare wana première avenue place na ya baye plat pa bagael wazekwa comprendre hein eh. ko jumbo ko aza ya couturier wana anise mungala te moi ça chancel la bien na na chaque soir na za telema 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 anise mungala otema chancel landu na Allemagne tout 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 yaya ya pani boni yaya boni bobimeli wapi moseka nakozwa mai ya yaya awa kaka ya pompi problème te mama moseka tokoma omelamo moski banani ah, jilisa nanu yaya yaka vanda yo telema wana wana sofa mai wana sof doi ono baza na zemi kanga nano mpe monoko na yo nano te mayonnaise likambo nini yango boye etuku nini yango mpenza ah, ata nzoko yango esika azalaka na mino alembaka yango te nakobima lokola braconnier nalongoli bamino yango oh, boni boye nani yaya mai ata di ah. boza banani mwana nalinga lela oh, bongo olela ni merde dessus baviole yo c'est en train de rêver boza banani o prince mamoseka mama moseka sala bino bana patronne ya mama biso seke botanga mbongo oleka biso obolela boye point à part mai omela bière bobala patron bosali te boye point oremarke te yoza défaisant te pas les cheveux blancs pourquoi eza baavocat ebotaka yango moko kozaka bana patron abisa bana bana patron ebongo boye nini yango baza basali te kaka kolata boye te ya fani mili ya pop wana nzala kolia te nga azala bambongo nanga solola kaka likambo yango ya nini nga nayebeli bino boye te i bana suzi oh suzi suzi oh mama bantu suzi ah mama nimbenza yo moto opesaka nga mosala epa ndeko no suzi olobi na nga batela fani naomi batela bango lokola nga nabatelaka sandra nono na, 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 na nani kuna ah nzambe ebongo susu na nyota cousine ya mama na bino susu na nyota mwasi ya papa michel bobengi ye te tobenga tanti susu na nyota na nini to ata na nimero ne te batelefone nyonso tanti abotola yo oyebi nde tobimaki na moseka tosufre tokoma vanda ta a nini ah, na chambre na eh, nga préféré na chambre na ngai chambre ma ezalaka vide yo olali na oyo na ngai nalali na oyo oh bokoma ovanda oh oseka oza bango kaka bakete bango marche bakofanda na bango awa oyo etie bana na nga ngai moto nabokoli bango nakokolemba bango te a ah, mokili makalamba eh? bano bakoli lokola liso ndenge moto abatelaka liso na ye alingi te eloko ekoto ndenge papa na bano azalaki komema bana, bana ne na mino lelo ngai nakoki kosundola bana oyo te soki lelo ngai natonga ndako etelemi boye na mbongo ya tata ya bana oyo kofuta ngai na baprime me mwasi oyo suzi oke mpenza otala nsima te osundola bana no na famili oyo ya mabe boye makambo ngai nazomona epa tata mwasi na bino makambo azosala ngai makambo azosabola ngai ngai kuna ya koloba nini mokolo wana ntango azobengana bino na butu wana esika natikalaki oyo asali nga oyo ko asali ngai nazongaka noki te Nazongaka noki te, alobi na ngai nakolala wana mpo soki na bino nazongaka kutu te, mpo soki na bino nazonga na kolanda bino, nakende kolukela bino esika nini bokola, mpo na ye alingaka bino bolanda na balabala. Ngai na biso baye na balabala, bapolisi bakokanga bango to baseka, alobi na ngai te, ata batike bakangi bango kosala nini? Batie basi, ngai batie basi ndenge nini yango? Batie basi bakoyeba ndenge nini bakomi kodebrouiller ndenge na makambo oloba bakokomprendre te. Merci yaya, kotisa bango kuna na ndako, lakisa bango chambre wana. Boye na bilamba te. Bongo bilamba yango baye na yango oyo ya nini? Ya ya ini ya ya molimo. Tiela bango mai basuka. Tiela ye mai ya suka. Oumi trop la vérité. Maman seka soki biloko ezopenga na lia naokanisa. Non, tolambi te, c'est so balambi te ba 17, to banda kolamba 17 ati ba 21 heures. Bino nano bolalaki wapi? Eka na koya na papa na kamara kuta aza wana akesala mabanga. Kamara? Asalaka mabanga. Elele moko okende koluke kuna oyo ebise bozali awa. Hein? Bovanda awa awa, ata nalie mabanga bokolia mabanga. Ah, ata nalie na ngai matembele oyo babukaka kingo wana tokolia na bino l'essentiel eh, to tongo etana. Po awa na Congo pe moto avivraka yali te. Ah, tozo existe kaka. Nzambe kaka na likolo, biso bayake na se. Ah, je suis mannequin. Koseka bana patron bavanda awa. Bana patron bavanda awa, est-ce que ezalaka? Ti ovandi na kiti ya nani ayebi so ovanda? Hein? Oyamba ya mambo boto eh. Merci. Mon histoire, change mon histoire, change mon histoire, change mon histoire, ma vie tout entière est à toi. Change mon histoire, ma vie tout entière est à toi. Change mon histoire, change mon histoire, change mon histoire, change mon histoire. Jésus, change mon histoire, ma vie tout entière est à toi. Change mon histoire, ma vie tout entière. Sikoyo biso tozongi kuna, yo otikali lisusu kolala lelo. Nakotisa biloko na bino apres nga natikali kolala. Kamara, toke kaka kovanda na yo mpe pa mama Moseka ngo ozoboya okevanda kuna pwani. Hein? Bongo na dépôt awa nde ozolala, awa nde ozolala awa bien. Hein? Kasi namoni awa place quand même na dépôt na ntongo na bimisi bino ntango boya kaka bobandi koteka. Tosombi katikati ya nini ya demi sac ya masangu. Après tosombi demi sac ya fufu na makala. Bongo ya loso totanga ba makala ba loso nango alia loso apa yo. Ngamona na nolia loso. Nani apeka awa? Kaza te. Nani ateka awa? Yango esekiso makasi. Ebongo moni bakiye koloba te. Koloba te. Boni bino. Ekolo masango combien? Robe yango ekoki yo bien. Stephanie, oyo robe na yo te plein tomate kala osombela. O comprendre que ezalaki ya taille na yo te. Omoni ndenge evandi. De toute façon torandaki tozosomba biloko to tosala bashate. Onasomba te ndenge osomba masango kosaka na Osomba te, pardon, c'est tout. Osomba masango na oteka masango tokota mbongo place misusu te. Pardon, totekelo te. Ebongo bino boteka biloko boboyi mbongo. Wana otula bango to nini? Prince, Prince, otuna po Prince, osomba eloko te tokei. Papa, Prince. Oh, tala ndenge ozala monoko Prince, makasi boye. Prince. Tobona biso ya biloko moto nde totikela bino bozwa biloko olati na olata na yango sotanga mokolo nango nde nakomolata te non te problème te bozwa na bino bogania bozwa vie nga mokolo bilamba na Botika bato baotala biso boye eza kitoko te, bokende na bino. Boboyi na bino tosomba awa. Toke biso osomba place. Na kesu te, kende osomba biloko mobali na yo moko. Loka. Ah, en parlant de osomba biloko ya mobali na nga, nabosanaki Fanny. Nazobala kala mingi te Fanny. Moninga naza na nga fille de chance na ye na ndako na bino. Sikoyo tosala nini? Eloko ezanga yo. Zwa banderole emata, en plus leka na TV lobela mpo yo nde moto ya liboso ozobala na mokili Prince, oyo. pardon, Toke. tomona biso ozobala telefone osalaka oye fanya banda osalela telefone prince osala yango ya onga na banda osalela bilamba ozolataka na bilamba kaka ya biso bochange te. Esili tokei tokei. Prince. Nakoinvite bino te, je suis désolée parce que bilamba Okola na impolitesse te. Okola na impolitesse. Mais omoni te ke sense te makambo osala. Fani merci, kabela na esimbinga. Kamara oza motema mabe. Zano na FC moke. Kamu na na. Loko pesi loko ozoki veste no lataki yango fa Ota sopelo. mwana olinga kubuzoba. Na Ota mwana olinga banga linga buzoba ote ka oto Bebisi kei. fa nini kabela Oh. fani. Ata pa bebisi yango fani ozwa. Nyonso bosomba ya sika ka oyo biso olata yango borenye nango te. O prince, opesanga kanda, opesanga kanda. Se makambo ya oloba ya na sens, donc aboye akoma kritike biso. Ah, tosomba pe te, bakotula. Bitula e.